Nana posona kama kambo na mnoko na moko. Et là, on est que c'est passé en d'accord. Rien. Oh, non, on a nous, ils ont rien comme ça. Tu as aimé bien. D'accord, merci. Na oh, ça va famille soin. Au traitement, il y a mon gars à la Kanda, à la Kamade. Mais cette fois-ci, na boy cause à la Yamade. Atikeli binota boza bana basi comme normal la binota na boy côté ni bino subari rebele na tika siko mitema na bino sa na comme siko ya mala na gange la binote na baso lo pa la binote na tiki bino bon ma selo makanisi na bino po bato bele bakundana kinga neti mami mwadi na Belgique akundana nga fort. On va se rabaler qui bon, voir ma mémoire d'une Belgique affecté à ma caméra na commandant accès à ben atika bino boza la l'est na caméra. Voir même ma mémoire d'une Belgique à conseiller ma tourna atika bino boza la libre na commandant accès mambote. Abe boa baba si moi na ndo menacer bino zate. Quand il a lobby, on a attention à vérifier quand on a bien noté. Vous abassi, moi na serré bino ezati. Vous abassi, moi na brutaliser bino ezati. Vous a soin ya na bino. On dit qu'on a bino talaka. Maxime. Ni. Ni Marcelo. Marcelo. Ni Marcelo. Lo. Marcelo non pas ni. Marcelo ni Marcelo. J'ai-toi. République est vraiment un son qui va zobanaye. Hein? Comment tu sais, Bisso? Est-ce que tu vas faire ça? Bisso, tu vas faire cité. Ngamo ko na mo est na mo mina ta parler. Active à utiliser yo. Mais à utiliser ngaiti. Utiliser ngandeni. Imagine-toi, naena la congolaise nandako. Mais Steve va parvenir ko boya moi sina ngakota na kata chambre. Ango mo ke Steve a ça tout le na petit qui le parler. Steve comment mon Rwanda connaît aye. Yango go. Nazala ni fongola. La congolaise a côté nandako wana. Avanda na to tikala ngana yo nandako wana. To ese betanga banque yo qui n'a pas maman le pont va bon garantie. To beba yo couper makam na yo. Ngabi Steve et ça ba chez na ye. Ako sa mère tu makam ki mère na a peso bon garantie. Dans ça peut que ne peut dire na palais à ça makam na ye. Maman Rita mère chef wa pavillon mutoto, le marché matete. Abisenga ke mambuya STV o salaka na quartier place Marita Zala mais maman na comprenait que ngana STV to comment ensemble abisenga J3 za maele na mona oui na pese maman na raison STV alors ngana tout tikala ngana maloba avant ti maman ko émission na palais akuti ngata ko STV atikele mbongo na tu na STV o atikele mbongo ti quand même avant de se battre John Jenna Jessica ba yesu ko tala na palais ba ko tinga tiki sumbo esi adamu no makasi le monde ke ne bouille do ya bi arabi misalone ne yo to tika na palais je trouve les belles succès FTV akinombuyenga na misanga congolaise moi si nanga mutema nanga et puis ngapona linga moi si bilo ko lobela nga Vanendeni tu vois na salon Arafat obsession à conseil Marcelo Kosu Marcelo Melima Iboye Baba na ndenge nini maman ko directement bola ni wana Marcelo loba ya omona kinini pas comme baba na mona te mutameli mai baba komi baba
Et bana kinini yaya loba mona kinini. Marcelo loba te, Marcelo loba yaya zo lela nini yaya. Est-ce que non non yo kayo? Maman, Marcelo. Oh ma toi eza ni comme avant de boyete, faut que benga basali na Nzambe. Eza comme on leki sa boyete, eza normal te. Tu maman ya nani? Marcelo, maman moni kindo ka famille na bino. Oh moni kindo ka famille na bino. Maman Yesu. Balola. Maman ina benga nani oh? Na benga nani Yesu. Marcelo de moi ya loba te ya loba te Marcelo loba te ya loba. Marcelo loba munoko basala pona koloba loba zo yo kanini fo mungo ngebi ma Yesu. Mais si tu benga benga paste. Oh ça sous clair tenga mama ya nani donga nani to defa to futa. Donga ngwana nani to defa benga paste Marcelo. Marcelo. Carlo. Allô. Il est les gars. Marcelo zo loba te. Après. Mais c'est ça pour on s'apprit là. Allô. Max, non. Carlo. Non non. Yes. Fais ça. Allô. Fais ça. Il est là sur bengi passer à Wixel. Ya Rafas. Comment na Marcelo baba boy? Yo vando kanima boko. Na pesto benga ta basali na Nzambe boy basala lo sambo apo mwana bika. Nana yesu ngana kanima boko. Bisika na uto yebi. Bien c'est bisiko. Iyo poza na kondima ko bondi la pepo na ya biki. Ya Rafat. Oui, pasteur ça fait bien. Pasteur nena. Pasteur va mutu papa. Fanda webe mama pasteur. E komi nini na ya Rafas na basali na Nzambe na kata ndako komo boy. E komi nini? Oh vandele kina mwasite. Mwana mama na yo. C'est quoi ça? Ici. Alors bien partir à l'élo. Na yoka ni pasteur atia makolo awa ni bino ke boki na ba église. Je me fais comprendre. Jour ngana ko yoka pasteur atia makolo awa ou soit bino boki église boko landa pasteur ici kazali. Na na posa makolo pasteur awa te ni bino boki na église te. Kono yoka pasteur atia makolo awa ou soit bino boki na église boko landa pasteur na église. Na yoka qui passe à tema makolo aboye basunga na zana bino gozo parole de son nom ngani mna wabekisa bapase ko dieu ndo wabekisa bapase eza masuka ndako nini Yesu o famille ni message ya kobotama nana yoka te famille moketelemeli batelo sambo e komi nini Marcelo yaya mwana mama nango monaki nini absence na yo tiki dega na sima komi tongo kolela boy kolela poko mama za wapi mama okenya wapi mama mama yango lotepso tata to banani bana sima na biso Dr. Gelda bama so ba comprendre ngate na luki ba façon nyonso mais misi kaka yango na moni solution bien ezaka yo aider ngai ngana na posa na tika à l'aise na ndako kuna vanda na Benzema à l'aise sikolo kwa ba yo kate faut bima loko aja de l'ordre mo boye ko bima te loko ndeko na ngapo to à l'aise na Benzema na habiter so que comprendre mandeni osena en tout cas vraiment papa aider biso makasi pour souci na nga yangwana non e cause na le moko wana poso sala mais mo sala mo za tout ça limité pour aninga za poso na za l'aise na ndako na nga na mobali na nga donc aider biso makasi sala nga bien so sala yo ndeko nga y a problème te y a ma grave maté comprendre non ça tous les miens na résoudre des problèmes wana siko ma Benzema Sylve siko na kosani na kutana bango te wala ngana swana bango problème ezati non ibisa bango ba ibisa nga famille ya Benzema ya lobby poto solana bango bongo tong sko bango ba ozela ki famille ya Benzema ya ali ba mona yomba mo yeke ja de l'ordre ba funda kinga donc ndito yeba ni tout ça ça va loza famille oza ndeko walibota ndeko nanga vraiment ya ko banga ezati au jour ma kitoko na ninga mo ma kino
sans trace. Ma benzema, vous en à l'aise. Ma mamike. Vous comprenez? Vous comprenez? On va aller là-bas même. On a des gens qui ont souci ça va. Oui, mais il y a un problème. À comment si le papa m'a n'a lu la solution, n'a lu quelle solution. Et si m'attend. Bon, quand on lobby, na s'appelle ma casse, ça les biso vraiment. Pour na pousser na za l'aise na ndap na ngala mbali na ngai. Il pas les ongolo ka pona mwa. Couple non mais simbi hein. Et c'est ma casse vraiment. Bon, Sylve, n'a pas ma mémé. N'a que nous sommes va compte mon boy va compte bala. Moi bilo moi yaki photo et bobeta calculer maman et mes dollars. Ah maman mes dollars camarade ya lugu sa nzamba sapato. Ah wana biona ya makasi. Hein? Maman, ne t'en faites pas. Nous c'est les canons bien. Ça va, c'est bon. C'est bon. Ah, nabimité maman leki. Santé pinde mboyenga fo fatigue anniversaire à lobby. Ya ba mapasa ba sali makamuti. Nzuzi de grâce. Na timba. Famille ngonje bomi biso sakana te. Tango boyenga na landa yo. Ah, hello mote maman leki. Papa bien. Biso pe to kutana do. Ka ndenge ya ba problème azima jinya. Mama ba complication mo mike. Mais na binzamba osunga. Docteur albi faut azwa temps belé à repos, misala te makama makasiti. Pona obatila anjo azana libumu. Siko kime kotina o. Kime kotina papa ndenge ndaloba lala ki bien te. Nande to uti kuna na tonga pesie. Moi c'est bon. To bondele nzambe makasi po kimia. Mwana aza pocho a Peter mwaso e banati. Nzambe osunga. Te fo o yebisa ba woni se ba yeba. Oluka nzambe na mwana na Fox no mote nzambe ne mutapesi o mwana ko. Eloko moko ko sala mate. Le banga na zambu maleki na yo te. Le ba jeninga mbota. Maman de. Eza likambo la kela obeni. Nazo la kela te papa. Comment moi na comme mazema liboso ba complication modèle. Papa na samu. Mais docteur alobi avant na no paiement non. Maman de maintenant ce ko pona yo to ko sala nini. Toi ne le constat. Na pesa idée à tout le monde c'est mon. Eza ni bandi. Papa tika. Tika tout le makamo. Yo na zo mona ba complication to ezo ya. Bo yo zo linga mwana odi. Normal c'est le. Maman na kabelo c'est mieux. Bino bosanga na jende bomisa. Tango yo tiaki yango ngana salaki. Pourquoi bon memaka mutuka na besoin. Tika sur le belo te. Papa boni ba respect pas ngeza te bo. Mais ngana botelo moi si. O azana libu moi sa koko na ngai. Papa, bono so respecter ngate bo. Papa, sika ngai jeni. Kota ke ko lala. Docteur bi na linko ka makele te. Bono linko distraire biso bo ko papa. Maman yo kela non. Akolo ba bongo te. La bo kilo na ye. Papa tango ki pona ngaki o mama. Panelo kuma na se. O e comme des nids. C'est des autres kata de beni. Pele jeni salaka. Esa tena komi na semi na yo, na komi soba na yo, na komi ngamba na yo. Bo offre souffrir ngai. Kota senga konse. Tonga o ya zuezo senga. Ala bondo ganga ko sona ka. Jenny. Maman de bobo sala ngote e bale otikala ko bota tam ko lomo côté. Souk nem te bota ke bale. Un succès ba problème on y so ndem toujours créer. Maman les pardon. Dissertation. Ya ba uto bo kate comme na lobi. Na mita ko kalenga mo ndeke ngambo na zate. Baso ba ni makambo isi muna na. Na za souk. Mo za ka be bale. Abdul. Sangai. Omoni leki no faut te malamu. Ngaza mutu na boteli bino mwana mwasi. Bo respecter ngai. Yo na zo mono zo la kisanga musapi mingi. Soki ngana bengi na minute so benga même ibali. Opisa te papa. Limbisa pardon maman. Malédiqué l'imbécile. Tu peux se reposer comme maman toqué. Ok. Mettre tour à Patrick Kagwat. On va rubanga. Bengambe. Bino ka famille so zanga batona ndela biso. Ya te toi c'est trop faut que solution mbo vraiment. C'est ça. Ezani. Quand même là c'est mon bal. Encore babi à se reposer. Tikeno bongo ko tumse sou. Bon, moni biso za ba gens de l'autre. Moni makambo ninge kendele ekena ninga fo. Vous comprenez? Avec na parquet, faut batindela yo convocation. Convocation? Oui. À propos ya mpechwa na mwasi bozaka nae. Benzema. Benzema, oui. La fille à question là. Famille na bango balingi ba bimisa ye ndeti mineur. Mais ngasko na buki bango talaka biso ba gens de l'autre. Na buki bango siko faux pechwa na vanaka awa.
akozonga suku na te pa na bango favandaka awa osombeli bilamba sika oui oteya les pe lisusu ezaki no bovandaka bino mibale mais tovanda ndeni biso mibale nga azala na bamasa na ngai ndenge ni bovanda masa il faut azala l'aise il s'agit soki alala na nsima to na tapi alala ake wapi na ake oyinzika siko non il fallait pas akende wenze monsieur permettez na moko bando vanda koloba mingi yuza agent de l'ordre donc on a noka bato wanda kokwesa mibeko ya yo donc tu neti nga nena identité na otuzo nani naza agent de l'ordre mon père black te na niveau ya parquet limité so agent de l'ordre na yo so yi on kokwesa de mibeko atondeni Ribin, on comprend que yé aye ko edenga. Ce qui était ba ko yokanga presque ama yo signaler ngai. Ko signaler bisoté. Ah bon? Hein? Ndeko to futa biso nyonso. So yé moi ça le nga ko vanda a biso to bima to tikilo na ndako. Azana sens. Mon cher. Problème azana ngo. So comme la kiyo. Ma onoko lo babongo te. Mais vous comprenez? Pona oyo aza mutu vai na eta mulaye soki moi so na yo ko vanda ezwa problème ani aza problème que na na zemi pona bongo bazo luka que non bakangisa ye hein kiachi le dans wapi yé to a seti so moi na zemi yenda longwa ke lwa moi c'est ko vanda ezati biso to longwa to ke luka so vanda tika na moi ça yana ça c'est de ko na ngai oza un grand garçon vous comprenez oza facilité pour rejoindre peut parler personne sous ou bana pe na studio otikeli pe muninga avana nanu pona eta o mwana wana makambo ezokendele ke na ninga mabe yango baloba azala na pasi oyo babaninga malamu donc ye yo elakisi ga ese na pasi ako edenga te baidaka mutu au moins quelqu'un on a aidé mutu normal mais les kamazim na zelo donc yo mona problème amuke baloba ke na violer mwana batamine problème wana za entre yo na ye concerné biso te yo ninga manoteleka na makala o sepela que non muninga na yo bakangi azana makala o sepela nango mais c'est comme ça acheter de l'autre proposition les entre yo na ye ezaso ya ngati OK mi beko ngoya na kata ndako ngaya ko ndima ngote oui lo fiangwana sona bengi pour expliquer mon makambo na makambo grand frère no 500 salanga lo vinga la bela mbaso na yebili mutuna makoloti ne me dis pas ça messi obela mbasu oza numéro nango benganga te nini basi wananga mesi nozwa temps yo bengo ndenge nini lo vina souffrir nanda kwa 500 na mona mambande ya ndenge na misu nanga mibale 500 sala ambiance na basi mususu nga mesi na souffrance 500 tiko susangata traitement ta mukolo monte mesi lo vitino lo bango na passe na mutema ebi oyo esala yo ma chérie na bolingo nyoso 500 giga laksanga ale muti opesa nga pasi bongo te pourquoi 500 bosa na kiki yipa zana bande kwa basi ce qui lelo 500 boni ke mobali na yo asali yo ba bêtise bongo na ndimiti ya kanga maboko place ya oza nyoso wana pourquoi ibisanga kala te ta musu na ngana za la seule personne en peso solution messi aza grand frère na ngai aza mobali na yo malgré nyonso ba bêtise na ye kolemba ete mesi kolemba ete aza ya yo oyebi niveau nyonso toko kitisa ye oyebi niveau nyonso toko matisa ye ma chérie 500 zalete na mawa na nga te ata mawa ya mbaso nga zale nango te oyo ebola na kati ya ndako na ye oketa mawa te 500 azo mobali na nga te oyo okanisa love nakoma na bavi na nga mosusu en plus 500 komolanda vi na nga voire même na nzana otamba na mobali na nga 500 trop amemeli nga trouble asali désordre alobi n'importe quoi oyo esengeli aloba so na comprendre yo bien c'est que yo na grand frère na nga kokabwana la fito osala sute na nyonso love oyo kango na sango ye na famille moko telinga male mpona mwana ye lobi mama na nga kufi 500 ye alobi n'importe quoi ayokita mawa ya mowei te asali bisala mais ça n'a sens ni parce que juste que là non comprendre te ça veut dire sabotage aïe asali sabotage asali borgei na ye oyo mesana famille nangelemba kokunda mama na nga te mais si na peso loba makambo wana nyonso pa bato ya mosunga na muta liboso toyebisi makambo oyo a mobali no fo yeba kobomba ye
Comment on dit malama te ke bino bebo kabwana. Balaki nanga balinga sexe. Même grand frère nanga linga kete. Ba bêtise nyos oya salia. Taninga kuna luka ba para sexe pour na talisa ba. Mais na moni ke love aza. Ande ko nanga moi sto sola ngo entre nous. Yango na meki ko expliquer yo. O meka ko benda 500 matoi. Atika vinanga. Atika vinanga kimyanga de na jimo bali nanga. La lingi sous bêtise te. Ya ça la vie na ye oya mesana. OK, vinanga. Nyo solo bana yoki. Nebi douleur yo yoka. Non le ko eloko esala yo ndeba on dirait ba sali ndenga love. Donc na place na yo. Ma chérie. Zwa kimia. A grand frère nanga. Nandimite ki akizengi. Pour façon ba éduquer biso toza bien éduqué. Ba bêtise oye bisanga donc et quand mwisanga makasi non di mate ki 500 mtoko sa makambo. Mais nga non vandisa ye. Non yebisa ye. E musu yondo yebisa ke bokabona ndima ngote amona baimo. Mais nga mo leki ne la non vandisa na nzo talisa ye. O comprendre na certé ki akolanda souvi na yo. Vous l'avez sur confiance. Sous appel à souci ngande ko na moi c'est ça lango partout. Mon salango. Salango je t'assure. Mon salango. Non ça l'effort on m'en akutana ye. Mais ils a été que pour bien na confond na bokabwani relation nga non pekata na kabo. Non. Il ça qui bon OK. Non, attitude que nous tu vois. Vu. Moi comme ba sans cause même pembe na yo. Non ça non. Tu n'as pas l'idée de ce que ça fait. Celui qui m'a mis à décevoir. Ah, il était là. Vu, il comme nous sur la solution. Les autres qui sont moi ça travaille aux soucis, nous soutient dans mon tout. Oh, on fait pas matikali. Les autres pensent souci. Les années. J'ai réfléchi. Sur le fond, ça penzani. C'est ça que j'ai réfléchi. Bon, en fait, la ligne est on a petit conseil non peut ça et l'eau sur les sympathiques. C'est facile à dire qu'à faire. On a posé na on a posé notre monde na là t'as souci moi aussi moi ça qui dit au linga moi si nous bas basé belé na nzela. Tais-toi Jésus. Nini yo yemi na mama bolingo. Hein? Conseil nous on peut s'en en ce qui concerne l'amour. Sinon n'a pas utile. Aux utile, n'a l'habitude aux inutiles. Mais tikanga na sala makambo na ndenge ngana okanzela funa ça. Parce que aux ana conseil mo to pesa ngana na mona moi cité ataba na bitendi na mona na bangote tika o pesa ngana conseil ce qui concerne moi si na ngana ya zama maboli. Ve souci na nga eza ozande kimia na mona bonita. So na mona kimia na kutuma kamunoni. Ozali na Jenny anando lo makambo bulimono. Nande olo bangote. Parlant de Jenny. Na il y a des photos sur moi. Où ça Nini? Nini c'est que ça. Non, tu n'as ni c'est que ça. Vu ma gambo lobi bozo ngana Jenny. Ndé à moi c'est que ça. Ah non bali bala. Ce n'est pas un problème. Au bout bana c'est moi bato ça non. Yango na bisaki ya tika o se mêler na mambo tali bolini parce que bolini c'est tellement compliqué yo comprendre nga ba zemi jona za na ngo za mbal neta eza zemi na nga oui ba grandir kambolo ba non seulement que na bien mais na bien makasi vi bolimi c'est pour le thème na mo ko za su yoti na mo ko aussi chancé directement. N'a ça qui au dès le début. En ce qui concerne l'amour, tu ne comprendras rien du tout. Jésus, n'a déçu pas Messie. Qu'est-ce que tu veux que je fasse? Jenny, c'est aussi simple que ça. Et puis, il y a ça dans mon amai. Na komoni toi oui basi bara Jenny na Messie. Yohane Bichelo Jésus. On n'a pas forcément besoin de l'eau potable pour éteindre l'incendie. Attends un Gilles, il suffit d'un mot de koufa. C'est exactement ce que je suis en train de faire. Et puis, c'est ma décision. Combien de commentaires qu'on a monté? Non, tu as commenté, je vais me conseiller dans le PSA, ou même comme il me parle de choc, je
bakisi le bilele l'estomac comment mbouyer poni kama kambo ekomilo ya mpendo komila V. T'inquiète, je gère la situation. Nabimi na moi. Mais oyaka au pese no razu j'ai boy. Mako benga moi muke mais na va itine psaki. Na va sauter. Merci. Parce que je suis dans la solution. Je sais ce qu'il faut faire. Mais keyo mo kwanga na kete. OK, tika mana. Na kuta buso bana. Ba tata ba jose ça. Benzema. N'était bino parce que je point au mur le bino mon société. Tout le mur là ba mo après no mawati. Donc na bela qui moi si na yo boye penda. Au lieu pas incapable. Mais on a télé sur l'autre. Au moins ndo yé anda kwana. Soki na passion so bloquer biso do lonto tigre non nda ozoko mikosa. Nda kwa to futa mo biso nyos. Au moins soko na ba zemi na soko loko cha kwa soko zula ngo wapi. Mama kolana sala ko tanda mara wana. Olala na salon. Même que un poli. Un poli. O sa respecte ta mukete. Na kisa respect. Maloba na yo. Oh, zala poli non ton oloba na mosa camarade. Non mosa camarade non. Iba façon nini ya koloba na nga ya ko transmettre nga message. Oloba nga na ki impolitesse c'est ça pourquoi. Donc bosse banda kuna binonga zaki. Nga ko de poli pana. Mais oui. Donc de choses oloba façon de parler na eza mal. Donc de choses critiquer mon bal na nga directement oloba na nga. Na mose ina mbana yo mais na yeso kina parler wana kala ndongo ye olaka na salon chambre wana okibe pona biso alo kuta makasi ponga na bo chambre kola na salon na sikano chana mbana ko loba mingi olanga mingi makasi bo averti nga yo nani wana la na salon na na chambre na obali na ngai ça va comment comprendre nga te to tala nga na biso na ah oui je m'en fous to tala nga na biso tali nga te Nimetangatanga katika dhambi na kusahau maagizo yako. Maisha yangu yananishangaza, navaa kama wenye dhambi. Nimegundua Mwokozi wangu, bila wewe nitapotea. Nimegundua Mwokozi wangu, bila wewe nitapotea. Nimekukosea Wanan Ngamundele mervabo minga misu mundele mervabo minga misu mervabo kenga blona misu ange kufi misu kufi mervabo no misu non mona te mundele on ne va pas quelque chose pour avoir me matin à l'hôpital mais il est soirée mais mon biga misu dans mon até Zambi on ne le voit pas comme ça on ne peste tout ce qui moi si pas quitter notre caraba c'était 500 tant nous sommes au banu na bena au moins soit avancer tasi comme va bon misu tout ce qui va non mon até comment dans la pardon pour ça quelque chose pour nous à l'hôpital namona misu eza nyonso mpo na nga misu nanga eza vie merveille oyo asalinga nzambe omona osa mpona mona sansa nyonso tu mpona oya camarade nalingaka makasi me komona boye nakoka te tosala boye nabenga merveille na telefone na yawe posa nini natuna ye mpo nakomisi na niveau asala boya bongo misu kobenga ete nabengi te pona so nabengi te tosuka ndenge te ye mto opesanga guérison te hôpital nde mto opesanga guérison merveille te toboyi te tokokende hôpital isengisa tikanga nabenga ye nasepe na actu asali te merveille oyo amoni ofutanga oyo emerode esengo naza nango eleki ata jour nabotamaka moi bino baventure bando sala ana natinda bino miso bozwi te nasala bino bozwi te nga moko na bomi de ya 500 giga miso
Et là, pas signé mon yana. Merveille. Moutanio kolinga, asalinga mabe. Et puis, na epso na bomé mis yozoka, moi, quelle est mawa. Merveille. D'où bomé mis aux unis. Allez, comment? Yaya. Fais-le aussi qu'un secours démarrer na ma bina démarrer nango. Quand tu vas bon, na belé bima pour naï. Combien de dépenses on a salaire 500 jours? Attaque nous salle ba dépenses bien ndo bomé mis ndo aussi. Merveille na li tomba te yaya. Elle li tomba te. Te na ba ninga ne ba chikali ba sakana na baba. Ah oui, bien Merveille pe singa nzoto malili hein. Oui. On a sali on a na lapisi. Ya mona basi na stu baba sa sakanela. Nga surtout moi so kanga bo yo mutu mo boza te loko to za mukie pa na ko sakana ngata. Donc tu ko kisika posa mutema na. Okuna sali za mukie nga linga de na boma ile kaka. Je veux au monde qu'on mérite à moi pas na. Ça me pardonne à mon. Ça me pardonne à mon. Ouais, allô? Merveille, bonjour. Allô, bébé. Ozal. Na po so muno rasiko. Na pas 500. Na yo sani. Oh, maintenant le bono sekande. Oh. Yoza. Na ze pas 500 na zelo. Kasi ko na po so muno. Ça va non ya? Ça va. Abine. Omoni abazoya. Tapes tosuki. So no ko ba concerne biso mais tosuki boyete. Bombanga pam. Akobomonte. Oh déjà sali, a sali déjà. Mais me va monter mabe makasi. Nandima kite me va ko matina point ko miso boyi. Ya foti na moko. Viba mi mangondo no me ma vi bongote. So za moi si mo wesa ni 500. Basi nyo sote fuba ko makabasi na yo. Moi si msoko lingo bulo lingi moi si tontono lingi ndoki. Ta comme de la autobenganga, c'est qu'il ndaza na kuti de 500 je gami se kufi. Quel est sengo na za na ngwe merod? Eloko yo sali o so ba sali on depona. Merod wa kamane mabe oyebi. Combien de photos lukato elimné simbate? Yo sukonde ya bonde na bomemi so sepelité. Merveille, non, c'est pas. Il fallait te l'eau comme sous, mais comment on a pris on a été. Et puis, mission, on te a vu. On m'a dit, ma belle. Et c'est on a un cabole, on a eu sur un go stressé. T'as so yo kete, hein, non kende. Non, bon, ma to kendo kete. Quand on so on a nous déjà fumé c'était talingate. Yo trouvé ka moi si mais voilà ya osa nyo surtout ba whiska zo la yo bule ka mais fait moi si nanga boy. Parce que l'homme se kufio. C'est exactement Okomona. Non, ça, nous sommes tout pour nous. Mais c'est moi, on vivrait la vie. Et au mona. Mais c'est mon agneau. Nous avons les cambo pété. Comment on a Marcelo le loyer a commis baba. En plus, na zemili susu. Osuka wapi maman. Tango iskroa na beno ya. En plus maramuno soye le kawa. Ya rafati otala ngoka bali. Ah lo belote. Ya rafati abili kamna nzuta Marcelo. Po azoboya même si basala nzambe baya. Ah oui, ya na sens flou. Ce qui azoboya basala nzambe batia makolo. Ah, c'est que ngana ozo Marcelo. Qui est métier l'église. Ah mais oui, c'est ça on a moni ya osala ngwana. Osaba je. On a compté la Marcelo te mbinga mo sa vandi nga baba. Wana osaba je. Donc il va komi baba na ali passa na nga. Non landela ya rafati tina suka. Le la famille va bandoki. Nzone bini mo bandoki. Toi là nandoki nanda. Eh. Mbinga boy. ala vande biso na ndako baba ngaka munoko baba na ebité na bando tune ndenge nini biso to mema Marcelo na église ane loko sala te parce que ndako eza biso nyoso eza ndako Arafat te eza ndako na été Marcelo ki baba ngo pe yata koyoka zo yoka te baba yoka te Marcelo bon ayokelo te Marcelo aiba joli mai Yesu Kristo to kubila problème na ndako ici
Marcelo, Olia. Est-ce que tu as dit non, enfant d'abouété. Non, enfant d'abouété, non, mon Marcelo, baba, on a carrément beaucoup. Non, non, mais ma Marcelo, néglige, n'a tiki, bueno, abima, ya zoba. Oh, et quoi, ya su, Arafat, on bien, on a biso. Donc, il va à la permanence. Nandimi. On a biso, té. Ndak, oh, eze, biso, nyonso. Ye futanda côté. A futanda côté. Ndak, oh, futa malambo, ma papa. Ani, luko, lubate. Mais pourquoi on t'y comme ça? Ma cambleuse a fou. Ma cambleuse a clarté. Y'a comme on a Arafat, t'as dit comme on a maman, y'a comme ma baba. Et ça la m'a wapi, puis la famille nini. On a signé, oh ya. Ok, na Marcelo l'église. Arafat dit ça, boy, on a zaleki na ya me balé, je m'en fous. Oya komi baba aza mona mama ngai makila wa yekanga pala bino mibale. Merveille lo ninga salut ma bepo sanga boy merveille. Merveille po no comme sanga boy merveille comme sanga avec na salut ni. Merveille na bolingo no pesa. Ko sala mo salingati. 500 pe bolingo sa no pesa yo. Utaki na wana mai. Onyoko dinga, usalinga mabe mingi. Zoba nyama, zengi. Moni wana, ya nonka debi. Nga kupona nga ngende na boma yo. Na koto mabele. Wana chance kuto vivre au pays. Yo ka isenga nani? Wando zonga ndeni. Kitambola nga tayi bêtise. Tayi mabe tayi bêtise. Moi sa bongi na ote. Ngelo mabe omona nga ye utala ngai. Talanga ngaye merveille. Au monde en merveille. Tika bongo. Emerald. Amélia Zab. Bini Amélia ko. Et c'est 500 mon insulte comme avec. C'est 500 bon mais je pas merveille mon insulte comme avec. T'es 500 on balle na ngai. Na linga comme kaso leki déjà. Merveille. Yebi sanga no lié. C'est important. C'est très important. Nalingaki na peso te lomo lia takata na bomo miso rotiko bonté wa mbali na quand même tozala non na tanga passe na tanga disenga rotiko ta Emerald zo pona ba ba subela wana tele biloko ya na peso mbono sombela tele biloko ni ongo te ngani o ya salanga makambo ya salanga yi mabe nyonso ya salango mona ngote olingi siko pese po acha biloko ata yo moko tika bongo quel que soit merveille okoma tina niveau wana te quand même zala pe na motema mama ndangu merveille oko bima tokende bonga yelaki yo na ele mobali na mta benga nga yo ta bien sûr yo kuta tozo kufa boye atobimisa bangusu nga merveille no yata non c'est un bal nangaya. Ça partout de moi bien na Amélia ko. Non mon pas sinon tonto zana kimi. Bien na Amélia. Ben na Amélia mon sana. Amélia ko sunga ngai. Amélia ko kila ngata mawa. Pona comme na suka. C'était la maison soudée dans mon kili. C'était la maison soudée dans mon kili. Merveille, si on continue, bon on va couper téléma, tu as bien comme ça. On va couper mes sous. Merveille. Tika evanda kwa mepeza. Ton 500 ans na kimia vanda. Merveille tikai. Kasi yo lobe yela ki mundele te tika zala leste. Oyebi ti bozo kote zo lekilanga. Na yebiti. Pima na la kisu awa. Kofandela nga kimia te. Pona bona bebisa libala na ngai. Nasala ndako na sa kimia.
na boyi ba problème ndo kota ki yo na petit frère na et puis moi ça mutama bi ba bima bima pardon la bonne kisanga na kondilo pardon mwana mobale wana sakanda pima pa to bon ça jour to kuta to sola pardon pima batiso pardon oyo ko sa ni to bon ça jour to kuta to sola nini ndeti nini na yo zo solo la ti ngango na bosa na tema na na pardon Jene na je battais pourquoi présence n'a commis fantasme mais pas na bi ndenge na lobaki na début na juste pour rendre Jenny à visite. Daza posa peto mona ngai. Jenny na comprendre te omona te ke yonde omona te yonde muto luka problème. Pima ngamba mboka sikinde ki pima pardon. Jenny est-ce que na yena ninga mabe? Ki wina ninga mabete je ayena ninga mabete. Na ninga mabete. Ayena ndia mabepo ayena ndaku na ngana mbai na nga Jenny. Yo zo comprendre te. Tom musoza ko se sentir culpabilisé ndenge ngana voyager yo okomana mbala musoso bala yango zo linga tina na ndaku na yo. Fils bicho, t'as la place tous aller hein. Ta place tous aller. Ça a raison. Massa. Omoni fille. Ngana betolo masola djinita. Bien. Et là parce qu'on par rapport place tous aller ça danger. Mais place tous je m'en fous. Ma belle. Elonia ma bena saline la vanga. Ce qui mobile na ya côté elonia ma bena saline. Oh c'est pas non process nous. Bon, Jenny. Nayaki pour nous biso deux choses. Primo, moi je t'aime toujours. Segundo, pourquoi beaucoup comme à niveau wana? Pourquoi? Mais nous ne comprendre binoté. Et là on y bolanda. Mais ça moi aussi qui toko. Mais sinda zawana. A moi aussi qui toko. Puis a aida bino na ba conseil. Là ba lingana na 5 sika na mona 5 comment pour changer même nanda. Donc baza ko apprendre nga pas messi qui est ene bazate. Ata yo moko. Vini bo mema. Vini bo mema donc éducation ni bo pesa biso baleki na bino. Hein? Mais quand on koye bisanga, ote nga ndeti nini? Bien sûr garçon mo basalinga loko bino bo sala. Pour niti na niveau. Pour na nini? Moti kanu lo bo sala les a bien té. Olobe belé. Nokio. Mais il faut yo kama kaka. Mais nous surtout te au conseil. Non, c'est que ça place à commis siguro. Ma bene place ni enkomi. Ah, lukoye basko na bisayo. Loko kabwana ina messi, yango décision ngo bando yebisa, ngo pe bongo te hein? 500 tolinga ke makasi, to ne pesi ba conseil. Mais si on otengelinga a mais tolinga ke makasi. Isa ne ye moko 500 ninga memela ki vi na ye, pona moi si moko bo merveille. Merveille ni mtakosa ye. Non, comprends. Vous comprenez? 500 comment c'est un niveau ya robotolanga moi si. I love. 500 non comprendre yote. Si comme makamnyo sona c'est que yo posa cause makambo comme la Messi bambasu maman ya bongo yo posa cause hein. Moi si oya lingaki makasi a négliger na Messi pona ye. Et l'autre nga foutier abomie misu. Tina va nous awa nazali ne pressé pour na lomba on que les types 500 pour 500 mutana na hôpital. Jésus. Ko bi sanga te ke yaya na nga 500 giga kufi misu. Akufi misu. 500 giga kufi misu liko mwasi. Azana wapi na poso mona ndeko na nga. Na mincho za na hôpital. Na so kita oyoka yo. C'est bien na boné na la kiwe. Na bima pona ke des types 500 ba kene na hôpital. Ok, nous allons faire la séquence de l'année qui fait quoi il y a besoin de trace. Segundo, c'est mon enfant. Il a mis balé na ilaki moi. Jenny na absence na ngai yo bali. Oyebi ndenge ni relation na biso ezalaki. Na yoka ke Jenny abali na ke ko se mêler na ba problème na ke ko komana basi moko ba dé. Api bakata ko boni bo. Boni ma soze minu yo tubeta. Yebi ke Jenny abala sana muzimi yo zulo na katanda kwa mbana yi.
Comment ça va courage quoi lui Pima? Nakataki silence il y a Jenny refaire comprendre vraiment que moi nazali bon na zamo na ngai. Il y a ces yoté Pima. Yoka na biso. Bo sala Jenny kinda na semina. O tika Jenny bataille belé. Okendo sama kamuna o. Na futa ba ningo na yepela mutu na makolo te ya ba. Yango te lingi longola mwana wana koza mwana nga. Asa mwana oti. Quelques ennemis refoulés, ils feraient tout pour nous faire taire. Quand tout va mal, on sait sur qui compter. Sur le côté, quelques ennemis refoulés, ils feraient tout pour nous faire taire. Quand tout va mal, on sait sur qui compter. Sur le côté, quelques ennemis refoulés, ils feraient tout pour nous faire taire. Quand tout va mal, on sait sur qui compter. Sur le côté, quelques ennemis refoulés, ils feraient tout pour nous faire taire. Quand tout va mal, on sait sur qui